Toza na Denis Lessi. Ah. Yo... Oh wapi? Mais atosi biki Denis Lessi atosi su bikila te omona moto église ne eza bato etike na combien de personnes? Etike na combien de personnes? Akomi na télévision, akomi na télévision. Moto esili. Na tobotoli moto. Oh, oyebi 2010 2010 azalaki wapi? Oyebi place azalaki na eh, place nini nalalisaka ye? Na 2010 oyebi place poke nini nalalisaka ye, cimetière nini alalaka mpo asala ba, ba plein na, na, ba, na ba stade akenda akenda ba Brazza afungola ba église partout partout. Oyebi place na ba 2010 2011 oyebi place nalalisaka ye? Olalisaka ye wapi? Eh, tuna ye bosola na ye te tuna ye to bosola na ye te ya, ya, ya wapi ya wapi sikoyo eza wapi to sava nazwi moto na ngai kasi oyo napesaka ye akomaki ke sikoyo eh, alobi ke etikali na kati ya nzoto na ye ntango na ye se eh, babetaka gazon na moto asimbi maboko, makambo na maboko te babetaka gazon na moto asimbi makambo na maboko te na retire makambo na ngai nazwi makambo na ngai akende ofunga asala su baplan bando osala na bastade oyo atondisa bamartir barafael banini banini apesa nga barapport Ba rapport nioso anda opesa ata na makambo wana nasalaki boye nasalaki boye lelo sikoyo tango abetaki gazo na retire makambo. Sikoyo te maitre Mohamed toloba prophète Denis Lessi ba bord na ye wana ba bord na ye ba stade yala ba tata Rafael ando beta prophète de la nation ye wana prophète de la nation ye wana donc ba bord nionso wana ando asala nde bonzambe tanda nde pana. Bonzambe nini? Bonzambe nini? Bonzambe nini? Aye moto aye epa na ye ke azobota te aye epa na ngai napesi ye bakisi bamilangi ya bakisi ake apesi ye o mai oyo omela ok nga motu nalamba bakisi wana asali bamakambo wana apesi mela bakisi wana ntango amela aboti o atika batemoignage o abotisi ya wapi ya wapi mai yango azwaka yango wapi ya wapi ya wapi sikoyo asala yango lisusu asala yango lisusu atika kotuma asala yango lisusu yo yo moni te Mohamed seka change na ye nganga po yo oyebi te mikolo akomi na système chiffre mama ata achange nganga mais aleki nganga achange wana aleki nga na makasi te aleki nga na makasi te nga naza guide oyo nazo guide ba spirituel eh, spiritual eh, oui oui naza guide ya bango ngai nde oyo wana aleki nga na makasi te lokola ye achange mosusu abetani na gazon nayebisi ye baswanaka na moto asimbi makambo te eh, lokola aswanisaki nga akei amata lisusu asala ata campagne moko na martyr nde bomona ata ata 1000 personnes bakota eh bota bozela kasi bozela kasi ata 1000 personnes bakota eh bongo internet nde bato ba, ba, sikoyo abenga bango kasi baya kofanda place moko bayoka ba ye wana batalaka kaka kotala baotala bamonake oyo oh, aoloba nini batali aosekisa bato baosala nini wana baotala aprie kasi abikisa esu motu Maître yebisa biso na verite est ce que eza pende ya solo pende moto osimba makambo ya Denis Lessi na maboko? Maman na ngai nayebisi yo ke na 2010 2011 place nalalisaka ye. Olalisaka ye wapi? Akoma ti na village natal na ngai na Enyele. Oyo nazoyebisa bino ba entite bazomona ezala bilima ya mayi ezala bilima ya likolo ya mapata tous les 9 planètes bazoyoka yango soki nakosi lelo balimwisa ngai. Soki nakosi lelo Mais yo oyebi mouchoir euta wapi? Ah, yo yebi mouchoir yango okimisa pembeni ndoloba nini apotre Mutombo akendaki kopangusa pasteur Moïse Mbiye ya nini ye mouchoir yango eza nini Nzambe moto akitisaka yango na likolo nde eh, asombaki kaka mouchoir amoni ya motoki kaka apangusa ye na ye ah, ye azangi mouchoir oh. Oh. Ye azangi mouchoir pasteur moko asalela Nzambe kaka oyo nani nani Jefang So njefa njefa so ngefa so ngefa eh ye nde akoma nayo epa na biso te na ntango to mpe tolalaka na butu tosala makambo na biso ya butu ya na makambo wana aza te donc moto nasambelaka banzambe nzambe. Mama, papa oza na poto mokanda ozwaka mokanda te coutume nga moko kolo butu place ba bloka yango nga nde namonaka place ba bloka yango nga nde nakomona oh nazwaka succès te nabetaka balle te nasalaka boye te succès eyaka te place nionso ba bloka na butu nga moko kolo butu na butu nalalaka te mosala na nga na butu ya kotalaka ba place nini eza na blocage Nde nazo debloquer yango. Na traitaka bango bopikiliki, naza makasi na bopikiliki po nga moko nao na age naza na yango, naza na seti bana. Oui, na age nao nga naza na yango naza na seti bana po bopikiliki eza makasi. Po nga moko soki ekiti na bakisi. Naza lisusu mire na ba maman babotaka te po nzambe jamais atika kotia mutu ke mutu azala ekomba ekomba ezalaka te ekomba ezalaka te. Frère frère na ngai Pitshou Mwanza alingi a renouveler contrat mais mbongo eza lisusu te. Te wana pichu monda te pichu monda nde aza boye atambolaka na kati ya nzambe ayembaka miziki na ye bien Kokita miziki na ye ewuta na nini ba condition na ye abebisaka mot aye mwa boye aye ayembi o elenge moko na maboko milai ake koyiba na poche ya nganga nganga ah tango a minimiser ba nganga nde ye balongola makambo na ye ya solo wana makambo esala bayebisi yo makambo okosala te o elenge moko na maboko milai ake koyiba na poche ya Maître Mohamed, est-ce que lelo vraiment yo pe toluka edor tozonga oki ezala te ke ba pasteur pe baye pa na yo boyebi ke te boko esalela nzambe ya solo? Oh biso tozo bango bazoluka eh, nzambe na kote na ye azoluka bato biso pe na kote na biso tozoluka bato sikoyo nakoboya ndeni nakoboya te Na tango ya kala, na tango ya kala, ba eglise oyo eye kobima kala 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 te. Na tango ya kala ba ba papa na ba koko banda kolata ba lingbanda eh, ba bakanza balata ba kiloti ba, donc makambo wana ezalaka te. Lokola mwa makambo wana eko dominer sikoyo nde ah na cote pe na biso eh balingi ba dominer biso tolali il faut tosala makasi tomatisa lisusu moto po bayaka epa soki ngai nakobengana ye ndeni nga pe naoluka ba ame baya epa na ngai bango pe baoluka sikoyo ngai nakobengana ye ndeni oluka ba ame oh tolukaka bandimi epa na biso pe tolukaka bandimi epa bango pe baoluka bandimi sikoyo ye bandimi nyonso ba eglise na ye ntango ye nano chapeau aza epa na nga ce que mutu na chapeau ezipaka moyi pour que elongi mutu makolo ezwa moyi te eh, sikoyo soki chapeau eye bongo na obangela makolo te na obengana chapeau ndeni mutu ndeni oyo eza mutu elati chapeau po ezipa moyi nga na obengana te ce que makolo misapi nyonso bakomi ya ngai bakomi ya ngai. Donc toloba ke ba pasteur nde bayaka pa na bino bandimi nionso bakomi na bango ya bino. Bandimi nionso bakomi ya biso oyo nionso to so to domine yango o nga nde nauti boye nga nde nasali boye nga nde nakema ngengenge nga nde na yo boyebi ngomba wana eza na nini ngomba banani baza na kati eza ngomba ya solo oh. Ngomba wana oyebi biloko eza na kati? Oyebi combien de sirene eza na kati? Ba ngomba bakendaka na boyebi combien de sirene eza na kati? Boyebi combien de sirene eza na kati? Oganga oh toke prière toke boye oh totama konyokola bana bato pamba oh il faut tokenda kuna kama oh uta ngaba uta wapi okenda makolo ya nini? Oyebi combien sirene bo bafukamaka kuna? Bakendaka kuna amoni mwasi ya kitoko bake bakoma kolinga basi ya bato ba jeune fille ya bato Ko souffrir batu pamba. Ba sirène combien ba na kati? Boyebi bango? Pouvoir combien eza na kati po ke ezala sacre boye? Ebima wana pouvoir combien ebukanaka te. Ba ni oyebi nini eza na kati? Ba ngomba ba bandako ba boyoka ba ndako ndako ezo bukana ci oyo Nzambe asala. Sikoyo wana eza epikama elonama tango mboka oyo ezo bima ya bato ya liboso tango ezo banda na kitambo tango mondele azo banda kobima na kitambo Alekaka nao na ngomba wana liboso aleki asali ba pouvoir ba coutume ba palata oyo boyokaka ba chef coutumier baza nango chef coutumier nyoso oyo asimbi mboka oyo aza palata ya, mbo, ya, ya ngomba wana aza nango ayebi yango nini ntango mondele abanda kobima na mboka oyo liboso. Ka découvrir kitambo. Sikoyo zela oyoka sikoyo bango nakotanga nyoso te nakotanga nyoso te ya liboso nanu nayebisi yo mwana mwa mwana moko ya muke awuti Congo central aye alandaki nga ti na village nde amemi ngai awa tango amoni sikoyo baninga mosusu babandi koya kozwa ba moto nde akomi motema mabe o ngai nakosala obandi okanakana nalobi ngai ngai nakosilisa yo moto wana nde sikoyo na devoile liboso ya bato nyonso ezala bato ya poto ezala wapi bamona makambo nazoloba na eza prophète amibenga na kombo ya prophète Christian toza na Denis Lese Ah. Yo... Oh wapi? Mais atosi biki Denis Lesa atosi su bikila te omona moto église ne eza bato etike combien de personnes etike na combien de personnes akomi na télévision akomi na télévision moto esili na tobotoli moto oh oyebi 2010 2010 azalaki wapi oyebi place azalaki na eh, place nini nalalisaka ye na 2010 oyebi place poke nini nalalisaka ye cimetière nini alalaka po asala ba, ba plein na, na, ba, na ba stade akenda akenda ba Brazza afungola ba eglise partout partout oyebi place ba 2010 2011 oyebi place nalalisaka ye olalisaka ye wapi eh, tuna ye bosola na ye te tuna ye to bosola na ye te Ya, ya, ya wapi ya wapi sikoyo eza wapi to sava nazwi moto na ngai kasi oyo napesaka ye akomaki ke sikoyo eti, eh, alobi ke etikali na kati ya nzoto na ye ntango na ye se eh, babetaka gazo na moto asimbi maboko, makambo na maboko te babetaka gazo na moto asimbi makambo na maboko te na retire makambo na ngai nazwi makambo na ngai akende ofunga asala lisusu ba plein abandi osala na ba, na ba stade oyo atondisa ba martyr ba, ba Raphaël banini banini apesa nga ba rapport ba rapport nyonso anda opesa nga tala makambo wana nasalaki boye nasalaki boye lelo sikoyo ntango abetaki gazo na retire makambo sikoyo te maître Mohamed toloba prophète Denis Lessi babor na ye wana babor na ye bastade yana batataka fana ndo beta prophète de la nation ye wana prophète de la nation ye wana donc babor nyonso wana ndo asala nde bonzambe tanda nde pana Bonzambe nini? Bonzambe nini? Bonzambe nini? Aye moto aye epa na ye ke azobota te aye epa na ngai napesi ye bakisi bamilangi ya bakisi ake apesi ye o mai oyo omela ok nga motu nalamba bakisi wana asali bamakambo wana apesi mela bakisi wana ntango amela aboti o atika batemoignage o abotisi ya wapi ya wapi mai yango azwaka yango wapi ya wapi ya wapi sikoyo asala yango lisusu asala yango lisusu atika kotuma asala yango lisusu yo yo moni te Mohamed sala change na ye nganga po yo oyebi te mikolo akomi na système ya ba chiffre mama ata achange nganga mais aleki nganga achange wana aleki nga na makasi te aleki nga na makasi te nga naza guide oyo nazo guide ba spirituel eh, spiritual eh, oui oui naza guide ya bango ngai nde oyo wana aleki ngai na makasi te lokola ye achange mosusu abetaki na gazon nayebisi ye baswanaka na moto asimbi makambo te eh, lokola aswanisaki ngai akei amata lisusu asala ata campagne moko na martyr nde bomona ata, ata 1000 personnes bakota eh, bota bozela kasi bozela kasi ata 1000 personnes bakota eh, bongo internet nde bato ba, ba, sikoyo abenga bango kasi baya kofanda place moko bayoka ba ye wana batalaka kaka kotala baotala bamonake oyo oh, aoloba nini batali aosekisa bato baosala nini wana baotala aprie kasi abikisa esu motu Maître yebisa biso na verite est ce que eza pende ya solo pende moto esimba makambo ya Denis Lessi na maboko? Maman na ngai nayebisi yo ke na 2010 2011 place nalalisaka ye. Olalisaka ye wapi? Akoma ti na village natal na ngai na Enyele oyo nazoyebisa bino ba entite bazomona ezala bilima ya mayi ezala bilima ya likolo ya mapata tous les 9 planètes bazoyoka yango soki nakosi lelo balimwisa ngai. Soki nakosi lelo balimwisa ngai. Lokola mwana oyo Christian, prophète Christian Masiala asali auti Congo central. Aza awa kaka na mboka na bino. Masina so masina so ya bino masina. Ba pasteur basambwe. Koswanisa ngai, akomi koswanisa nayebisi ye ah zela okoma lokola Denis Lessie. Ah oui? Nayebisi ye zela nakomisa lokola Denis Lessie. Yo saka nakomisa lokola Denis Lessie. Okoma kaka biloba loba na ba television bani okoma lokola Denis Lessie. Po ye maître oh nabi eh prophète de la nation mikolo oyo ye nde aza bongo akomi na ba chiffre soki apesi yo chiffre ke chiffre no boye ekokisami tomonaki apesaki le 17 oyo eh, Werrason alinga obeta concert na Paris abeti te esalama pe le 27 oyo ezalaki ya Koffi Olomide esalama Alobaki que Fally nde mutu azo dominer et Fally pe ebetama. Sikoyo toloba sikoyo yo olobi que obotola ye pouvoir. Sikoyo ba pouvoir wana azo pesa ba chiffres wana ezo kokisama wana seke azonga nde na bonzambe alongwa nde na ngambu nayo? Atikela wana azo kosa batu wana azo kosa batu oui oui. Ezo kokisama te boketshu asali ba makambo na ye ye abanda kutu kobeta gazon na boketshu ke makambo wana ekosalema boketshu ekosalema te oyebi prière asalelaka boketshu tango boketshu ayaka na prison tango bakangaka boketshu na France oyebi prière aleka na ba emission afukama alobi nzambe limbisa ngai boketshu aya na Congo te po soki aye boye bakokata kata ye boketshu kutu akobima te boketshu abima to abima te se nzambe wana nzambe akenda bilanga Mokolo wana, Nzambe akenda bilanga po ayoka makambo te. Tango babimisi boke, tango Nzambe ake bilanga aya kozonga, bayoka eh, Denis atiki lettre na sima. Eh, abosanaki. De, eh, nani dejà asa abimi. Boketshu asa abimi. Est-ce que de la nation, prophète de la nation, prophète de la nation, Akoma kokota ba concert ya ba ba musiciens oyo ya oyo baza chretien te ko ba kobe kobetela bango ba maboko kosala na bango ba emission ba heritier ba fally ba est ce que moto wana aza su na makambo? Sikoyo bino botindaka bango bongo? Kotinda bango ndeni? Nde ba pasteur bakenda akokende pe pa ferre pa JB pa werra pa fally eza nango autorise bino botinda bango bakenda bango ou bien ndeni? Maman na nga oko tinda mutu te ye lokola aye pona makambo ya nzambe kobatama na sima bible okopesa ye kaka bible bible oyo ozo kenda na yango kenda na yango mais kotambola te ke omonana su na ba makambo oyo ezangi tina parce que bakoya ko decouvrir yo po makambo eza secret eza secret Zwa kaka bible na oyo nde tolali na yango tosali ba makambu nyoso kenda na yango kota na yo na eglise na yo nalonaka nalona na, nakundelaka ye ngombe mobimba na kati ya, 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 ya tempelo ya eglise na ye ngombe mobimba na kati ya eglise na ye oh napesa ngombe na kenda omoni nde basala pavement na eglise wana so te obuki yango okuta mikuwa ya ngombe eza na kati ba, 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 so ngombe wana epoli bakusu nyonso wana bandimi Tango aboyi kotosa, tobotoli ba biloko, omona lisusu bato kuna, omona ba banani lisusu na kati ya eglise, bakoma ko bakoma kotanga, oh, bakoma kotanga. Biloko baza ebele, baza ebele maître. Oyo mosusu nani pasteur so nani so nani oyo oyo akende opangusa nani Moïse Mbiye. Mais yo oyebi mouchoir euta wapi? Yebi mouchoir yango. Okimisa pembeni ndoloba nini apotre Mutombo akendaki kopangusa pasteur Moïse Mbiye. Ya nini? Ye mouchoir yango eza nini? Nzambe moto akitisaka yango na likolo nde. Asombaki kaka mouchoir amoni ya motoki kaka apangusa ye na ye. Ye azangi mouchoir? Ye azangi mouchoir? Pasteur moko asalela Nzambe kaka oyo nani nani Jefang so njefa njefa so ngefa so ngefa eh, ye nde akoma nayo epa na biso te na ntango to mpe tolalaka na butu tosala makambo na biso ya butu ye na makambo wana aza te. Donc moto aza kaka azotambola na crainte ya Nzambe eza kaka prophète Ngefa à part ye nani lisusu? Te baza te baza te bao bateyaka kutu na ba balabala wana baoluka mbongo. Te pasteur pasteur Moïse Mbiye atambola na crainte ya Nzambe. Nzambe wapi? Ah, po ke abalaka te nde aotambola makambo ya Jesus. Ndenge abalaka te abo Asalaka pena mosala Nzambe kitoko. Bongo bolumbu emonanaki libanda mpo na nini? Bakoselaka ye makambo. Amoni oh. Oyo zela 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 zela. Oyebi puke makambo wana esalama lisusu te euta na nini? Po tolalisa yango na justice euta na po eke elala na justice euta na nini? Makambo zela makambo ya pasteur Moïse Mbiye na Eliane po elala na. Ba prière ba nani basala ba prière yebisa nga batu basala ba prière wana. Bandimi na ye ti balalaka ba veille moyen eza te ba retraite po makambo wana esila. Aza innocent. Bongo bao babanda kotambola partout partout, ezala bana bamosusu bakei Congo Central, bamosusu bakei Nord Ubangi, bamosusu bakei Sud Ubangi, bamosusu bakei Katanga, babanda olukani. Prière. Epa wapi? Pa Nzambe. Nzambe bayebisaka ye ndenge aza na Congo Central, aza na Sud Ubangi, Nord Ubangi, nde batambola tambola. Oyeba mai batambola. Ah. Bon, mama na ngai, nyonso eza koloba te. Frère na ngai Pichu Mwanza alingi a renouveler contrat, mais mbongo eza lisusu te. Te, wana Pichu Mwanza te. Pichu Mwanza nde aza batambolaka na kati ya Nzambe, ayembaka miziki na ye bien. Kokita miziki na ye euta na nini? Ba condition na ye abebisaka mot aye mwa boye, aye ayembi o elenge moko na maboko mina ake koyiba na poche ya nganga. Nganga ah, tango a minimiser ba nganga nde ye balongola makambo na ye. Ya solo wana. Makambo esa bayebisi yo makambo okosala te. O elenge moko na maboko mina ake koyiba na poche ya nganga. Nganga bwake ah, ce qui veut dire obandi ye maladi ya mbasue. Tango maladi ekota na nzoto nga pe liwa na ye nazwi molimo. Eloko ekitisa ye ke moto nyonso oyo ba place nyonso bandima ye lisusu te, yango wana azobondela bondela ke ba toyamba ye lisusu lokola biso tu totambolaka na mobeko moko, tozaka bongo toyamba ye lisusu te. Bon sikoyo na bi boye apotre Leopold Mutombo ye papa wana na Limete eh, pasteur apotre Limete akendaki kopangusa nini sikoyo signification nango mpenza ezalaka nini? Kozwa moto ngengi kotinda ye kotinda ye kokenda lokola alingi atombama zwa ka eloko oyo ntango opangusa ye ngenge ekita ekoma epana oui yango wana. Okoyeba ndeni so oza domino okoyeba na nini totambo deja toyo tonyati eglise tonyati makambo nyonso oyeba ndeni yo oyeba na nini yo oyeba na nini tonyati nyati na butu deya bi olali ah, na bandako na bino ya kitoko biso kutu tozala na ba cimetière ba toilette tonyati nyati soki oyeba na nini nini okoyeba. Makambo ozoloba eza normal yo. Kioyeba kioyeba il faut que journée mobimba osumba te onyata pe mabele te nde okoyeba mais lokola onyati mabele osumbi oke osololi na biso okoyeba te soki okoti kaka toilette osumbi ce qui veut dire oza domine. Sikoyo yebisa biso basala nzambe pena baye epa na yo baye na temple na yo jour nini pena biso tokoya po tondima toye pena be toye kutana na basala nzambe wana. Bon lokola sikoyo tokomi na contact ya kosolola na yo, nakopesa yo programme, nakopesa nanu moko na kati na bango programme mpo ke baya bakuta. Soki bakimi te ke nakomi koloba makambo na bango awa, tango nakopesa moko programme, nakobenga mpe okoya kokuta ye kaka awa. Okoya kokuta ye, nakofandisa yo, nga nakozala ne na temple, kobima ne tozo bi, tango. Eza na moko pe abenga nga bongo hein, abenga na ndimaka te mais asala nga preuve à l'appui hein, namona pe na yango na ndima hein. Mais yo pona namoni te moyen na ndima na nga eza te. Oui. Wana okosela basala Nzambe Oui, makambo. okondima tango nga naza nde na kati ya temple tozosala makambo su dimanche tango samedi bayaka po dimanche tango ba bato baotonda ebele kosala ba bayebisa bango ba appel appel nani akopesa 100 dollars nani akopesa boye nani Appel, appel de fonds. Ah, yango wana tango samedi aye tosali makambo po ke dimanche esalema ba appel bato babima ebele samedi nakobenga yo Naza nde na temple yo ofandi awa kobima naye nayebisi yo ke tala pasteur ye wana pesa pasteur mbote oui. Merci beaucoup eh, eza pasi pe mawa lelo na basala nzambe ya lelo tala lelo maitre Mohamed awuti ba pasteur nde babengisi ye akita kini po kolanda ye kuna na mboka mwaye te maitre Mohamed est ce que lelo vraiment yo pe toluka edor tozonga oki ezala te ke ba pasteur pe baye pa na yo boyebi ke te boke salela nzambe ya solo. Oh biso tozo bango bazo luka eh, nzambe na cote na ye azo luka batu biso pe na cote na biso tozo luka batu sikoyo nakoboya ndeni nakoboya te Na tango ya kala, na tango ya kala, ba eglise oyo eye kobima kala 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 te. Na tango ya kala ba ba papa na ba koko banda kolata ba lingbanda eh, ba bakanza balata ba kiloti ba, donc makambo wana ezalaka te. Lokola mwa makambo wana eko dominer sikoyo nde ah na cote pe na biso eh balingi ba dominer biso. Tolali, il faut tosala makasi, tomatisa lisusu moto mpo bayaka epa. Soki ngai na obengani ndeni, nga mpe naoluka ba âme baya epa na ngai, bango mpe baoluka. Sikoyo ngai na obengani ndeni? Oluka ba âme? Oh, tolukaka bandimi epa biso mpe, tolukaka bandimi epa bango mpe, baoluka bandimi. Sikoyo ye bandimi nyonso ba église na ye, ntango ye nano chapeau aza epa na ngai, seke mutu na chapeau ezipaka moi pour que elongi, mutu, makolo ezwa moi te. Sikoyo soki chapeau eye bongo, na obangela makolo te, na obenga na chapeau ndeni, mutu ndeni oyo eza mutu elati chapeau mpo ezipa moi, ngai na obengana te, seke makolo, misapi nyonso bakomi ya ngai, bakomi ya ngai. Tolobaka bapasteur nde bayaka mpa na bino, bandimi nyonso bakomi na bango ya bino? Bandimi nyonso bakomi ya biso. Oyo nyonso so todomine ma, soki nayebi seke ntango ezokenda, okoloba boye, okoloba boye, bakondimaka: "Amen, ainsi dit le Seigneur, ainsi dit le Seigneur." Bakondimaka yango mpo baza déjà dominé. Ainsi dit le Seigneur, ainsi dit le Seigneur. Ok, Seigneur moto azoloba makambo wana te. Banda obanda mosala na yo, osinya contrat na combien de pasteur oyo bayaka mpa na yo? Osinya contrat combien de pasteur? Bon mama, soki mpe na lobi mingi mpo na bango, eza kwa mpe na okitisa marché, mpo balobaki so nake epa na ye, tokenda su te, alobaka basecret. Donc eza secret, tobomba yango. Eza secret. Lokola naza mpe na badocteur bayaka mpo bazwa bapromotion, mpo mosala emataka. Neti docteur so abotisi yo, akobima libanda, abandi koloba ke tel, tala, namonaki mutakala ne nasalaki boye te. Wana mpe soki nabandi sukolo oyo nalobi wana, mpo ke epesi nga kanda na makambo baosala, epesi nga nde kanda. Me bamosusu nabombi bango, bazala wana, baza bana na ngai. Makambo moto ezomata kaka, ke moto ekita, il faut ke tolambaka lisusu te. Soki bamoto epelaka lisusu te, wana nde tokotika. Me lokola moto eza kaka, elima aza na mai, mai ekauki nyonso. Soki etikali ma ebale tu elongwe, etikali mokili wana nde bilima balongwe. Lokola mai ekauki nano te, moye tolongwa eza te, bilima balongwa eza te, oui. Merci beaucoup, maître. À part babiloko wana nyonso, maladie nini oyo yo obikisaka? Bon mama na ngai, mpo na bamaladi, naza na maladi moko te ekolekela ngai, parce que soki maladi elekeli ngai, seki banzete nyonso ekauki. Soki banzete nyonso ekauki, wana nde maladi ekolekela ngai. Mais lokola banzete ekauki te, maladi ekolekela ngai te. Maladi oyo eza nango mpenza mire, oyo mpenza obikisa otie tikotaka? Bon, nakopesa nano mbote na client na ngai na États-Unis, Wilfrid Boni na États-Unis, mpo ayebi baexpérience na ngai uta depuis États-Unis. Aye awa na traitement kaka na ndako, okiti ne place bando ofanda yango oyo na traita ye. Eloko ne bando otema susu te, kimobali ne bando osala susu te, na traita eloko ekoma na fonction mingi. Na États-Unis baza mingi parce que batelemaka mingi, eh. Misala ya kotelema mingi nde elembisaka bango kimobali, bopikiliki etutaka su bien te. Na bayaka, soki aye asengi congé kuna, ye na traite ye, na traitaka bango bopikiliki. Naza makasi na bopikiliki mpo nga moko nano na age naza na yango, naza na sept bana. Oui, na age nano nga naza nango, naza na sept bana, mpo bopikiliki eza makasi mpo nga moko so ekiti na bakisi. Naza lisusu mire na bamama babotaka te, mpo Nzambe jamais atika kotia mutu ke moto azala ekomba. Ekomba ezalaka te, ekomba ezalaka te. Eza kaka mwa banégligence ya mwa bamaladi na bamwa bacoutume. Sikoyo ngai Mwasi akoma ekomba to mobali akomaka abotaka te, eza bacoutume na mwa, disons, banégligence quoi? Oui, eza mwa banégligence na bacoutume. Sikoyo nga moko na deblokaka bacoutume. Coutume ezala ndenge nini? Coutume ezala, mama, yokana. Ok, ntango est ce que na 2010, 2009 oyokaki nini moko ete ebimaki na Équateur, bato batambwaka na mai etoko boye na boye? Oyokaka te? Ah, seke wana ozalaka nao na Congo te, ozalaka nao na Congo te. Parce que moto abotami oyo azalaka na Congo na ba annees wana akobosana yango te. Akobosana pe mouvement wana te. Eh. Eh, akobosana pe te ke Toko azalaki. Nga moko na deblokaka ba coutume. Eza blocage nyonso ya famille. Bon. Nga oh nabotaka te oh maladi na nga esilaka oh nabela diabète eza ya kobwakela mama na ngai ekosila bon sida ezala ya kobwakela soki eza ya nzambe nde oyo nzambe apesi yo na kindumba nde mais soki eza oh babwakela ya nzela ya butu po nga moko mokolo butu butu nini ekoleka ngai Bino bo bino na na butu bolalaka nga na butu nalala te kotambola ko verifiaka bana place bazali kotalaka talaka ba place bana bazali mikakatano ezali pona kolongola yango sikoyo oyebisa nga okoya koyebisa nga o tala eloko wana eza ya butu tozwaka mibali ya kitoko te mi soki nalingi kaka mobali deux jours trois jours aboyi nga pona nini o coutume balandaka nga na coutume boye na oh coutume nini ekolekela nga Ezala ya ba kongo ezala ya nini nini ekolekela ngai na butu tozalaka nao ba reunion na biso tosalaka bon sikoyo oyebi ngai naza chef ya, ya bango nyonso ya ba reunion nyonso wana sikoyo soki nayebi biso fungola makambo wana mwana wana abota mpo na nini osala makambo wana o oh, boye na boye te so omeki na longola mosala Oh depuis naya poto mikanda ebimaka te ba blokaka nga na coutume na boye oh nasambelaka ba nzambe nzambe mama papa oza na poto mokanda ozwaka mokanda te coutume nga moko kolo butu Place ba bloka yango nga nde namonaka place ba bloka yango nga nde nakomona oh nazwaka succès te nabetaka balle te nasalaka boye te succès eyaka te place nionso ba bloka na butu nga moko kolo butu na butu nalalaka te mosala na nga na butu ya kotalaka ba place nini eza na blocage nde nazo debloquer yango kozanga kobota oh hemorroïde epilepsie eh, rhumatisme oh nini oh ba maladi mosusu nini oh kobota faiblesse sexuelle oh nini ba maladi nyonso ebele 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 mama na nga ebele to nabeta yango dada nasimbi yango po biso nde ba biso bato tosimbi na butu sikoyo mpo nafungola so opesaki nga eloko no mbongo no nabomba ou bien mutu abomba nga na moni place abombi oke otuna ye boye pesa nga moko pesa naza na yango te sikoyo nga mutu na moni place abombi po oyo ya boye napesa yo eza na eloko nini nake ake oyo ake epa nzambe ba nzambe wana ba pasteur wana ke asala bayaka epa na ngai po asala ba prophetie abanda ko prophetise ke moto mama yo kombo na hotel Oh napesa ye moto ayebaka ba kombo ya batu tango kaka omona kombo na yo fulani maman na yo kombo na ye fulani oh sikoyo ngai moko moto napesaka bango ba pasteur ya nguya wana basala makambo wana sikoyo ngai moko soki oye epa na ngai moko nini eko eko empeche ngai po nalongola ngo oyo batambola na ba balabala pour que bayeba ke yo kombo na yo tel Na opesa yo ndambo sikoyo so napesi yo so napesi ye pasteur nyoso akomi su na eglise oyo tozo bengana milimo mabe tozo bengana mais ye moko na kati ya na nzoto na ye etonda tango aloba wana tango olobaki ah est-ce que epa na mo te ayebisa o te milimo oyo nabenganaka epa na bino nde eyaka epa na ngai lokuta oyo ya biso nde etonda kati na ye oyo ya biso nde etondi kati na ye nde Moyen elongo eza te. Soki mituna eza epa na yo biyano eza epa na nga mama tuna mituna nyoso oyo bomonaka elekaka na kati ya mboka na bino nga napesa yo biyano oyo nyoso tosalaka na butu nde boyaka komona yango na moyi. Na ba homme politique pe bayaka pa bino. Ah, epesi nga koseka bango nde bato ya liboso ya ko omoni mikolo oyo mama na nga bakimi Mais tozo tozo zela bango tozo zela bango batika tika na banyongo bakoya kofuta yango ntango bakoma te baba obenge boye olakaka bakoko masanga olakaka baentité masanga nakotika nakotika o oh, tala eh, mikolo oyo tozozwa mbongo te me malamu malamu me oza na singa na kingo ci oza na nyongo ya bakoko ci tobombi bango bazoya kala te bazoya Kala te eza eza ebele te bazo tozwa tosimba bango biso tosimbi bango awa oyo banda koyoka Bazwa, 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 ba, mbala oyo wani bango bazwi te mpo na nini? Ya sika babimi, baye kosepelisa sikoyo bakoko, ba entite, basepelisi bango, nde opesi bango makambo. To sikoyo mpe bango ba, oh, ba, ba papa Molière oyo banini, topesi bango makambo, basimba makambo na maboko. To sikoyo basali makambo mpe batikela banyongo bafuti, baolinga tosopela ba papa masanga te. Ba, Masanga yango nini? Makila? Masanga mbila, to, non makila te. Makila te, masanga kaka oyo, tsamba. Tosopaka kaka tsamba. Mote nde naza bokoko si bokoko. Tsamba kaka, tsamba kaka tsamba. Pesi nga tsamba nona makasu nona mndongo nasali ba makambo. Nasali ba makambo, bozwi pe makambo. Pesa makambo ozwa makambo. Eh maitre Mohamed, wana tozo keke dejà na suka ya emission na biso ya mokolo ya lelo, mot de la fin na yo eza nini? Bon, liloba na nga ya suka eza ke batu nionso oyo bamona ke bokoko ezalaka lisusu te, oyo bakoma komona kolanda ba pasteurs bazo lia bango ba mbongo ya lokuta babikaka te, depuis obanda le premier janvier ti le 30 decembre olalaka kaka na eglise, suite ozwaka te, ke depuis okende oluka mabota depuis le premier janvier okoma mwana musala ya pasteur, kolambelaka ye kosukolelaka ye bilamba obotaka te, mama ozwaka lobiko te. Bana na ye batelema bazua ngai bakozua guerison bakozua lobiko eza ebele te oh mosusu aloba tikotaki nga tikotaki tikotaki yango nini tikotaki yango nini nga so siko yo so osali tikotaki nga nakangi yango nga nakangi nakangi oh napesi oui oh so soki nati pasteur asa tikotaki Yo sikoyo kote oyo mutu na ye soki osepeli na te omonaka pe. Maman ngai namonaka tango namona so epesaka pasi akwe abu akomi bato bake abu bakwei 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 esali misala tango osala misala boye ti tango osenga ye ke yaka kotika ba makambo oyo bapesaki yo samedi pour que dimanche osala makambo yaka kotika olingi te tango ah naza deja na eloko Oyo ba oyo Pitshou Mwanza oyo na na dejà na eloko ya Nzambe. Pitshou Mwanza aloba bo ke naza dejà na eloko ya Nzambe. Sikoyo eloko ya Nzambe eya lisusu. Kenda na eglise no okuta combien de personnes? Asuki obimisa nzembo quand? Nzembo na ya sika oyebi nini? Na 2000 oh 2020 abimisa nzembo nini? 2021 abimisa nzembo nini? Moto mama. Na 2021 abimisa. Na abimisi te. Oh 2020 abimisa eloko nini? Wana ya kala so 2019 soni Ako alobi oh nga naza na eloko ya Nzambe. Eh, ekenda wapi? Tozwa yango. Eza biloko ya batu. So bapesi yo tosa landela makambu nde okozwa pe makambu. Oyo tout azwaka makambu te, alukaka makambu, alukaka ba maison azwaka yango te aya. Eza pe te que soki tantot amoni que eh te akoyebisela nga pe lokola nayebisi ayebisi ba ndeko mosusu bayaka epa bakenda epa na apapo asapoli bango na emission te bango nde babebisi ba abuse epa na ngai guide sikoyo ngai naza guide soki nasaleli yo makambo yo bako ba entite baotuna ngai Esiko masanga na biso eza wapi? Masanga tala tala menace hum maman papa eh, kenda mutu tosali makambo ye wana so osala makambo epane so olalaka su na butu te olala te ye wana ba mosusu baza ba condition ba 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 ba, ba, baliaka ba, ba biloko ya ndako te alingaka basi te boyebi te kambo eza ebele mama nakoyebiso nyonso aza derange na bokono Nioso ozala wapi oh nga naza na blocage oh ba bloka ngai blocage ezalaka te na na molili na butu blocage ezalaka te nga naza moto ya molili na namonaka na moyi namonaka na butu yo oko bloque nga wapi na ba nzambe na ba eglise tikotaka eza te Ti kotanga eza te oyo akobeta ba bandimi ba fimbo na lakisa ba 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 video moko ba ba abeta bandimi ba mbata alati bango atandi bango babeta ba mbata. Lakisa na. Oh mama na olakisa oyo bon wana eza eza na telefone abeta bato ba mbata makambo o babeta bango ba mbata moto eza lisusu te tozwi ba makambo nyonso tozwi ba makambo nyonso Baza lisusu na makambu te. Baza lisusu na eloko te. Eloko eza lisusu te mama na nga. Makambu nyoso tozwi. Ah. Alali atandi atandi tandi bato. Ape ah, eh, atandi tandi bango nakolakisa nde hey, eh, Indu Sankara moto mo, moto nini moto nini akopelisa moto nini akopelisa elima nde azalaka na mama eh, basali nini bato ya bato basali nini obeta bango bambata basali yo nini bambata ya makasi ma, ya makasi ma, basali basali nini basali nini na ye mpe omoni to mote basali atindeli ngango atindeli ngango mpo na nini Yo moto opesaki ye condition oyo. Ah, atindeli ngai mpo na nini? Maître pardon kotanga kombo te na pasteur oyo mpe makambo asala yango. Sikoyo yango wana atindeli ngai mpo na nini? Makambo oyo osala atindeli ngai. Nalakisa yo mosusu akoma otemisa bana mibali biloko na makasi. Fidèle cher internaute wana bozolanda mpenza ba verité ezobima lelo basala Nzambe bazotambola na crainte ya Nzambe te ba mise chrétien bazotambola na crainte ya Nzambe te. Maman na ngai nako bimisa tout te hein nabomba misusu nabomba misusu mikolo eza ebele bako sala likita mais bako longa te soki basali likita nako boma bango nioso nioso ata okimi oyo na kati ya eglise oyo bandimi bafukami tout eloko te eloko te pona nini batia ba chef coutumier ba chef coutumier baza na chaque mboka chaque territoire chaque groupement Eza na chef coutumier toza na chef du village nionso bazali eloko te oyo ba pasteur eloko te bakomi kowela kowela wela bapesa bango ba pouvoir eloko te ese bato ya nzambe boko kowela ba pouvoir oh biso nde toponi boye biso baza eloko te mama. Merci beaucoup eh, wana tokomi na suka emission na biso ya mokolo ya lelo eh, maître mobali ba salutation na yo okopesa epai ya banani malgré toza na kanda mais pesaka ba salutation esala mwa bien. Bon maman naza na kanda penza te mais na mua kanda parce que ba pasteur ba bamoni biso pamba ba pasteur bakomi ko minimiser biso biso tozwa makambu topesa bango basala makambu mais bakomi ko minimiser biso koleka su na ba television koloba ba n'importe quoi pona bokoko Mpo na ba makambo bato basimbi bango. Oh nga nde nauti boye, nga nde nasali boye, nga nde nake mangengenge, nga nde na eh. Yo boyebi ngomba wana eza na nini? Ngomba banani baza na kati? Eza ngomba ya solo. Oh. Ngomba wana boyebi biloko eza na kati? Oyebi combien de sirène eza na kati? Bangomba bakendaka na boyebi combien de sirène eza na kati? Boyebi combien de sirène eza na kati? Oganga oh toke prière toke boye oh totama konyokola bana bato pamba oh il faut tokenda kuna kama to outa ngaba outa wapi okenda makolo ya nini? Oyebi combien sirène bo bafukamaka kuna bakendaka kuna amoni mwasi ya kitoko bake bakoma olinga basi ya bato ba jeune fille ya bato ko souffrir bato pamba ba sirène combien ba na kati boyebi bango? Pouvoir combien eza na kati po ke ezala sacre boye ebima wana pouvoir combien ebukanaka te bani oyebi nini eza na kati bango mbala ba ndako boyoka ba ndako ndako ezo bukana ci oyo nzambe asala sikoyo wana eza epikama elonama ntango mboko ezobima ya bato ya liboso ntango ezobanda na kitambo ntango mondele azobanda kobima na kitambo Alekaka nao na ngomba wana liboso aleki asali ba pouvoir ba coutume ba palata oyo boyokaka ba chef coutumier baza nango chef coutumier nyoso oyo asimbi mboka oyo aza palata ya, mbo, ya, ya ngomba wana aza nango ayebi yango nini ntango mondele abanda kobima na mboka oyo liboso ka decouvrir kitambo ka decouvrir kitambo abanda wapi A decouvrir kitambo aleki mbala moko na ngomba wana lokola nzete moko na nini na Congo central nzete moko ya munene esala lokola ndako na kati boye boyebi nini eza na kati boyebi nini esimbaka yango ekufaka te esalaka te boyebi nini eza kati na yango bomonaka kaka boye mais boyebi nini te eza na kati na yango biso nde bato toyebi tinda na pasteur moko bokenda bo prier bokata nzete wana Tinda pasteur moko bokende basa ata ba pasteur tout ya Congo bakenda basimba basa ba prier basimba ba mayi na bango bakata nzete wana bakata nzete wana bamona nini ekolanda bango so pasteur moko otika na mboka oyo po eza kaka nzete Nzambe asala yango bakenda bakata yango nini bamona nini osala kati na bandako na bango kati na mabota na bango moko te akotikala o ngai boye o ngai pasteur boye o ngai boye naza bandimi ebele na eloko te lokuta. Merci beaucoup wana tokomi na ya na suka emission ya biso ya mokolo ya lelo. Merci na confiance pe fidelite oyo bopesa biso wana wuti kolanda bongo maitre Mohamed oyo aza bongo guerisseur oyo aza bongo donc masolo oyo tobeti na ye bino moko bo, bo disons bo bolandi yango pe boyoki yango. Maitre Mohamed mwa eloko moko okosalela biso te? Bon spectacle nakoki kosala spectacle te parce que bango moto nde aza na posa amona makambo azwa makambo aya aya awa akozwa makambo na ye pe akomona ba spectacle nionso akosenga ba spectacle nionso soki nasala ba spectacle pa liboso ya boye ba moko te aventurier boye na boye eh aza kaka na moko yaka nde omona makambo benga nga nde omona makambo nionso oyo ezoleka na butu na moyi naolakisa yango. Ba spectacle nyoso olingi omona yango yaka omona yango fara fara epa na nga moko nalakisa yo ba spectacle nyoso osepeli na yango oye boye eza te aye nanu epa na ngai napesi ye napesi ye ke kenda okoyeba ko bato tu okotema okoyeba bakombo ba mama ya mbongo okoyeba kombo ya mama ya kombo ya mama mais epa na ngai nga moko nayebi Nga moko nayebi naza na ba spectacle ya kosalela bango boye te mais baya balanda nga kaka baya epa na nga bamona ba spectacle nioso bakoya. Merci beaucoup eh, nalobaka na bino ba abonne na biso bo s'abonnaka bo s'abonnaka bo continuer esalaka vraiment bien balobi makambo ya boye nulle part ailleurs toujours na Congo top DTV nde makambu oza ba source information ya solo solo eh tokomi na suka maitre Soki mutu mususu oza na oza na mutu mususu aza posa akoma mondimi na yo abakisa mondimi ya sika bako contacte yo na numero nini? Bon pona ba ndeko nionso oyo ba landi ngai pe bako landa ngai balanda na butu balanda na moyi oyo baza na posa baza na ba problème ezo lekela bango baya epa na ngai bakozwa ba guerison na bango na nionso ezala ya butu ezala ya moyi oyo ezo landa bango ya nzela ya moto nzela ya mayi nzela ya likolo pe nzela ya kotambola na mabele ba kobenga ngai na numero oyo plus 243 0989 67 98 989 67 98. Merci beaucoup. Ngai moko bakozwa nga nga moko 24 heures sur 24 heures bakozwa ezala na nzela nini nionso okozwa ngai po otuna ba mituna na yo nionso oza nango besoin ba question nionso otuna okozwa yango nionso okozwa ba reponse ezala ya ndenge nionso ya categorie nionso ya tous les 9 planètes okozwa ba reponse na yango. Makambu babi na emission na nga malgre tout nazo kozala maitre Mohamed mais bonzambe ezalaka kaka Bonzambe ezalaka kaka, kaka nde nayebisa bino soki Yesu azongi te tokutani mikolo mizali koya napesi merci na mobali ya mbinga oyo aza na derrière ya camera babi ye moko amiyebi eh mobali ya chocolat ye moko ayebi merci aussi na invite na ngai ya mokolo ya lelo eh, maitre Mohamed oyo acceptaki ke nayambe na plateau na ngai po toyoka maye mabombama kaka nde nayebisa bino bye et à la prochaine.